Rancune esi ekoti, bafelesi epesami, batwa esi babimi, bango mpe boluka sourire mpo bana susi ya. Nakendaki mobembo, nazongi na mboka, nasiswati weni widi wiki nanakomzimanga apa baoyanga nanakomzimanga apa baoyanga. Voilà, bienvenue sur Bolo Coco officiel. Bonjour à tous mes abonnés, bonjour na baye nyonso oyo bamesana kolanda Dorcas Bolo Coco en direct ya ba chaîne na bino. Que mon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino ya trop bisika nyonso oyo bozali. Nzambe apambola bino. Like vidéo nanga, commenter, partager, aimer et la façon ou manière de soutenir Dorcas Bolo Coco. Bonjour à mon sponsor SMK Empire, maison de production. Bonjour à tous les Abakouk. Bonjour aussi à mon manager, mon artiste Smokey 9D7 8, le grand rappeur depuis l'Angleterre. Bonjour à toi, bonjour na baye nyonso oyo balingaka Dorcas Bolo Coco. Je vous aime tellement. Like vidéo et partagez, aimez, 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 aimez. J'appelle tous les Abakouk, tombola maboko likolo toujours. Maboko pembe, makila eza te nini te, ba innocente que nous sommes. Like vidéo, commentez. Bonjour à papa Yoshua, le président Yoshua à oncle des Abakouk, na baye nyonso oyo balingaka biso bapanzi sango. Bafan, je peux dire, comme on dit toujours, bafan ya FB oyo basepelaka mpe na biso, baninga bafan lokola bango nde tosalaka mosala kitoko. Merci na bino boye boza kobenga partout, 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 partout. En tout cas, merci na bino. Nalobaki tokomi na fin de l'année. Fin de l'année, toye naye nanga kos'excuser pa bato te, kosenga mpe motu pardon te, mais je vous avais promis et je vous avais dit que na fin de l'année oyo, makambo tokobanda kosala eza kaka ke bino botindaka baquestion na bino oyo nyonso bolingaka bopose Dorcas Bolokoko sur Sila Bisalu, sur SB, sur nos artistes comédiens ou comédiennes. Je suis là mpona korépondre bino. Donc yo mutu oza na baquestion na yo banda kala, oyo yo bomba, olukaka mokolo occasion epesamela yo otuna Dorcas Bolokoko, otuna est ce ezalaka mpenza, ekendaka mpenza, ezongaka mpenza, je suis là pour vous. Commentez, commentez, commentez. Mon numéro est affiché. Benga ngai, tinda message na yo, tinda question na yo, nakorépondre yo. Donc kobanda début ya mois de décembre na biso ti le 31 décembre, toza wana kaka uniquement mpona korépondre na baquestion na bino. Na baémission na biso, tokosala sans polémique. Je vous dis, c'est parce que chaque jour nalobaka na bino likambo oyo, titre na nga ebetisaka o libaku te. Les Abakuko, soki natie titre moko ya mabe, koyoka motema pasi te. Luka otala contenu ya kati. Na kati balobi nini? Est ce que Dorcas afingaki mutu? Est ce que c'est ça faut kotala. Soki oye na kati, omoni ke Dorcas afingi ne mutu te, mais makambo nalobi intéressé yo, emelenga video, partage. Bozalaka na bagroupe na bino, partage video. Olobaki non, alobi nde mabe te, eza kaka titre, mais bolanda na kati. Titre ebetisaka bino libaku te. Titre na nga, en tout cas, ebetisa bino libaku te, mpo soki natie vrai titre, bokozala bato ya liboso ya koboya kotalanga, bokotalanga te. Tata mwasi aza tosilika, eh? Ndenge nini bachaîne oyo balobelaka Sila te, bokende okotisa bango bavue et puis bomatisa, bozokende na babone, bazomata, mais biso tolobelaka Sila butu, ntongo, midi, pokwa, ti heure tolalaka. Bino nde boza wana, bolobelaka, botalaka bavideo na biso te. Ça nous fait mal aussi. J'arrive. Ça nous fait aussi mal heure bokipa biso te, esala biso mpe pasi. Donc lelo mpe nazo répondre ka na baquestion. Voilà, nabimisa liste na nga ya baquestion. Yango oyo naza korépondre na baquestion nyonso ya bino bakuko. Yango naye korépondre baquestion na bino lelo. Dan Fomba, je suis en direct, s'il vous plaît. Nazo répondre na baquestion na bino. Voilà. Bonjour Dorcas, eza ngai Mimi, naza à partir, naza na Canada. Nalingi nayeba pourquoi Sila awumisaka kokotisa. Déjà na répondaki yango, je vous avais déjà expliqué. Soki Sila awumisaka kokotisa bafilm, ezalaka bazwaka repos. Film ezali kopanza mutu, bongo mutu epanzanaka. Toze comprendre, non? Écriture wana bomonaka eza blague te. Soki eza blague, tokomona baartiste nyonso bakomokoma bafilme, mais tellement que ezalaka blague te, kokoma wana ezalaka très difficile. Ere azwi temps, apanzi mutu na ye mpo akomela yo Domination oyo ngai na totali. Et puis je veux oublier, hein, continuer de consommer Domination, continuer de, po film eza koyela biso tour oyo, peut-être koleka Domination. Dorcas alobaka ne kaka, hein, to continuer koconsommer Domination. Na explikaki, nalobi na bino, nazalaki claire na bino. Fondation Boss Lady Aziza Riziki depuis le États-Unis, mama ni mama. Nalobaki na bino boye: il faut azwaka repos, apemaka mpo bainspiration eyaka lisusu, akomela biso bafilme ya bien. Kopema, repos ou temps oyo sila azwaka, ezalaka te azwaka yango na plaisir, non. Apemisaka même bato oyo atravaille na bango, ezalaka te mpo na plaisir, hein? Déjà na répondaki na question, même question tozongelaka kaka. Bandeko na nga, tochange nanu baquestion. Voilà. Bonjour Dorcas, pourquoi ti lelo na baémission na yo nanu oyamba Linda te, Gatbi te? Voilà, merci beaucoup, Nathalie, merci à toi, merci beaucoup. Donc belle question. Toyambaka bango te mpo baboyaka te te. Le jour que je vais demander peut-être à Gatbi ou Linda nayamba bango, je ne crois pas que barefuser ndenge émission basanté. Donc totourne noti, non, je ne crois pas. Peu importe, nandimi te baboya te. Eza peut-être que Dorcas Bolokoko azwa nanu temps te ya kosenga Gatbi na Linda émission. Soki nazwi temps na kosenga bango émission, baza bandeko na nga, bakoboya te. To se comprendre te, bakoboya te. Toza biso nyonso famille SB. Excusez, malgré bango baza na kati ya ndako ya SB, biso mpe toza kaka bana ya SB, mais nous, nous sommes des fans de SB. Ça va? Botielanga baj'aime ebele, s'il vous plaît. Bolekelenga video awa na répondre kaka na baquestion nyonso oyo boza kotuna. Voilà, troisième question. Mama, pourquoi yo okoma kokosa batitre? Omoni ndenge chaîne na yo ekiti mpo lokuta eleki yo makasi, olingaka na yo mpe sila te. Voilà, cher ami, s'il vous plaît, avant de dire quelque chose ou de commenter, il faut d'abord réfléchir. Ça va? Ah, c'est très important, il faut vraiment réfléchir. Likambo ya titre, nazoloba tout le jour, titre na ngai ebetela bino mabaku te. Soki nakomi titre mabe, so natieke Sila asali boye, mbangu oyo otalanga. Mais so nabi ke bravo Sila Bisalu na mambo osali, botala te. Kaka babakuku botala te, bopréféré bokotila bato mosusu bavie, mais biso bato tolobela SB chaque jour, bokotila biso te. Tieke foto, tiaka batitre lokuta mpo botala biso. Aya, bamama na bapapa, nalingaka bino. D'ailleurs nga asalama motu bolobaka tout oyo boloba na Dorcas Bolokoko leza bakuku. Nasala, botela nano baj'aime. Nasala yango, nasalaka yango mpenza. Nyonso bolobaka, nasalaka yango. Ngai na respectaka bino, bino mpe en retour borespectaka ngai. Yana bato mosusu babengaka ngai: yo, tu me connais pas, on se connaît même pas, mais ofingaka nga dans le vide, obengaka nga bayo. Bon, je ne suis pas là pour m'excuser, c'est justifié envers vous, les fans, non. Bozaka famille nanga, botikaka famille nanga. Voilà. Quatrième question. Bonjour Dorcas. Nalingi nayeba, est-ce que Mams andimi kozwa Sam? Sam wapi? Hein? Nazoyeba te. Sam, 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 je sais pas Sam nini olobi. Soki Sam oyo abobola, nayebisaki bino, nous sommes pas là pour obliger Sila Bisalu. Je vous avais déjà dit, Sila est libre ya kozwa moto oyo alingi. Ça va? Nayebisaki bino, toza wana te mpona koponela ye to tokoobliger ye fo yambela biso kaka moto fo akota te te. Soki eza Sam oyo bajouaki na ye epa Bobo, eza casting ya Sila Bisalu wana, eza dépendre ke na Sila. Soki amoni ke na casting na ye Sam, profil ya Sam eza waw, atie biso Sam. Tokotiaki demande na biso babakuki ya Sila maintenant de nous répondre. Mais toko obligé peut-être to toko forcer peut-être pas répondre biso. Ça va? Boleke vidéo. Nakotia photo ya Sam wa bokomona. Toko obligé Sila te po a répondre biso to po te toko obligé te de pondre kaka na ye moko SB. Soki alingi atia Sam, atie Sam. Soki alingi atia Sam te, kaka ye. Tosalaki demande ya Mams de nous répondre. Ça va les abakouk? Botia ba j'aime. Bolobi Dorcas bima na polémique. Nalobi tokomi na fin de l'année. Nabimi na nga na polémique. Mikolo nalobelaka mamu na biso ya SB. Eh, botia ba j'aime ebele, bo commenter, bo partager parce que mikolo nalobelaka SB na SB. Ba question na bino yango Dorcas aza po wana mpona korépondre bino. Na korépondre na ba question naza na connaissance nango oyo nayebi yango. Oyo bomoni ke nayebi te, na korépondre na ngai te. Ça va les abakouk? Ok. Cinquième question. Sila Bisalu, pourquoi ti sikoyo abala te? Eh, ata yo moko. Est-ce que vie ya Sila? Ngai, moi je connais vie ya Sila. Ngai na bino totala Sila kani totala na télévision, non? Tokoni toyebi kaka vie babani vie artistique na ye, yango kaka toyebi. Sa vie privée, Sila c'est eza vie privée ya Sila. Mais je nayebisaka bino à chaque fois que le jour que Sila kobala, ngai na bino tokobunga te, tokoyeba. Naloba na bino te. Parce que aza moto aza public, aza na ba fan ye, baza partout, balingaka bayeba makambo na ye nyonso. Mais ngai Dorcas Bolokoko naza mieux placé te ya korépondre bino makambo oyo bino bozotunanga neti sikoyo, naza mieux placé te. Nayebi ba relation Sila azalaka nango te na bato, soki mobali oyo aza na ye nayebi te, moyen ya koya mpe korépondre eza te. Ça va cher ami, merci na yo, yo moto commentaire wana garde yango le jour que oyo Sila Bisalu akosala live na ye, parce que bowapi na besoin live makasi ya Sila, biso tout on a besoin live ya Sila. Nzambe asunga ko tokomi na fin de l'année, asala biso ata live moko esala biso bien. Mams tozozela mpenza live no maboko afunga, basala biso live moko. Ça va Abakouk? Donc tout se comprendre te, il y a d'autres questions, faut garder ça pour Mams. Botunda Dorcas Bolokoko ba question oyo aza na capacité ya ko répondre bino, mais oyo naza na capacité te moyen répondre eza te. Merci. Dorcas, ça, bon, Dorcas, boza mabe. Depuis Sarah Tola abandi kofinga Sila, tozomona ta mutu moko te à répondre. Cher ami, il y a d'autres Diedo, Nazoya. Cher ami, il y a d'autres personnes oyo ko répondre bango te. Bomoni kombo ya Sila epezaka tellement bozwa ta idée te. Soki ozotanga kombo ya Sila, il faut ozofinga Sila, les gens bakoya bakotala yo. Et puis obando bete ba vie ebele parce que ozofinga Sila. Quand je dis que Sila azalaka na rang moko na Ferre, bato batiaka nga tembe te. Sila aza vraiment na rang moko na Ferre. Soki bato baofinga Sila, yo ozotala. Ye afinga na ye, en tout cas, der kutu natangi na kombo, kozwa, botika ye afinga. C'est pas dire que soki azofinga Sila, biso tozoya korépondre te ke tozobanga ye te. Biso tuna bino toyebi ke Sila alingaka ba polémique te. Sila alingaka ba polémique te. Un moment auta ko défendre Sila na ndenge osakana te. Ye wana a changer, ye eza vie na ye. Aza wana mpona kofinga ba artiste, ba actrice, ba acteur, ba artiste, musicien, c'est sa vie. Nous ne sommes pas là mpona ye. En tout cas, neti nga Dorcas boye, toza attend répondre ye te. Ba français balobi on répond les imbéciles par le silence. Donc to répondre ka na silence. Le jour que akovanda kimia c'est fatigué, abota na sokumba Sila te dépendre ka na ye. A continuer kofinga Sila, a continuer koloba loba mpona Sila, nous on s'en fout. Sila azosala ba meilleur film, eza ko cartonner, eza kobeta. Donc ye moko a comprendre que soki afinga Sila ba vie ezoya, mbongo eza kokota. C'est bon, akotisa mbongo na ye. Merci ya Sila Bisalu parce que ozo nourrir biso. Grâce na yo tozolia, tozomela. Grâce na yo tozozwa ba 500 $, ba 1000 $ na mois. Grâce ya Sila Bisalu wana. En tout cas, totie betele ba bravo ebele, totie la Sila Bisalu ba j'aime. Mettez vos j'aime pour Sila Bisalu et des commentaires. Parce que à part ye moto aoliesa YouTube aza te, donc c'est normal bato bafinga ye, bato baya ba critiquer ye, baloba oyo basengeli baloba. Ezodépendre kaka na bato wana. Quant à nous, toza attente. Sixième question, hein. Naosuka lelo na 10 questions. Bonjour Dorcas, Sila Bisalu, yebisa ye tolela ye fort, biso babakuk na kati ya Angola tolingaka ye mingi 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 makasi. Yebisa ye mpe soki moyen ezali azongisa Lolita. Voilà, Lolita, Marina Lolita, je te salue. Oyo ba fan ya Angola, les Abakouk de Angola, je vous salue. Nzambe abatela bino, apambola bino nde bozo continuer ko soutenir SB na biso, la maman de tous les Abakouk, Mams, la légende, la colonisatrice de tous les comédiens, maman na bango, l'impératrice, Mama Rosa Sisabidimbu, Jean-Marie Molato. Depuis l'Angola, je vous salue. Merci à bino Baba Cook, Marina Lolita. Voilà. Je crois que bandeko balandaka Dorcas Bolokoko ya SB, ba papa Yoshua, batutu, même yemoro Sila Bisalu ayoki ndenge bolobi Lolita. Bolobi Lolita. Lolita, toyoki mposa no sentir babakuku bazalaka bongo. Abakuku yo oza so ovandi omona oka babosana, tobosanaka bato te. Abakuku, c'est difficile abosana mutu. Vous voyez, Abakuku akokundola Lolita. Ah, en tout cas, Mams ayoki, hein, message est passé. Soki Mams akozala d'accord, ye kaka azongiseli biso na casting na ye Lolita. Soki mpe akoloba prochaine film Lolita azala, ça dépend que de Sila Bisalu. Septième question. Merci. Bon, like vidéo, eh. Botia ba j'aime les Abakouk ni. Botala ne vidéo. Septième question. Dorcas Bolokoko, j'espère que ozali bien. Oza bien makasi, tolingaka yo mingi, mais tika polémique. Défendre Sila ndenge obandaka avant. Okoti na polémique makasi makasi, nga kutu nakomi na nga kobaye yo na chaîne na yo. Ah mama, opesi nga conseil ya bien. Après so okomi kobaye nga na chaîne na nga, mama, olingi okende lisusu wapi? Eh mama! Ah mama! Namoni oza elonga mwasi yo nabeleli mama. Okoma obaye déjà makambo na sala, opesi nga conseil ya bien. Olingi ose désabonner lisusu na Bolokoko oyo, okende wapi mama? Olobi na mwana na makambo ya kitoko. Nayoki mama na ngai, nayoki cher Abakouk, cher ami Abakouk, nayoki, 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 nayoki. Nzambe asunga nga, apesa nga force na makasi 2023 nabima na polémique. En tout cas, naosenga Nzambe mpenza na 2023 nabima na polémique. Nzambe apesa nga force na makasi, asimba ngai 2023 mpenza nabima na kati ya polémique. Merci, merci beaucoup na conseil na moko. Kokende te mama, je t'aime. Ok, wapi botelaka ba j'aime. Huitième question, baozelaka na émission mamba fere la se. Voilà, Dorcas, attendez s'il vous plaît. Oh là là, hein, bozela. Dorcas Bolokoko, Chacha akenda wapi na Alicias? Oh, Chacha Alicias, je vous salue. Batuni bino pa babaku. Nayebisaki bino na SB, tout le monde asalaka, baza wana, baza bato baza na misala. Alicias, nalobaka na bino, aza avocate. Baaudience mpe koki koleka ebele, temps ya tournage eza te. Toyepa Chacha, même Chacha kutu balandaki ya kolanda ye ndenge aza wana, toyebi te. Donc mais Nzambe soki asungi mami, akangeli biso Chacha, atieli biso Chacha na film. Tose comprendre te, baza bana SB, baza na esika kokende te, SB eza ya bango. Ça va, d'accord. Neuvième question, Dorcas Molokoko, quand est-ce que kobanda ba live pour te défendre impératrice na biso Sila na biso? Po tala ndeti na TikTok, Jita aza kofinga biso chaque jour. Voilà, biloko mosusu balandaka te. Ndeti Jita wana abanda kofingama avant Sila asala biso babakuku, ye abanda kofingama, mais comment ben jour tout bafingaka ye na TikTok, abakuku moto afingaki, eza problème te. Wana ka eza dépendre bango na Nzambe. Nzambe na kojuge, Nzambe na kokata likambo na biso na bango. Toki mpe yango te, tobeta yango kara. Jita, biso oza na problème na yo te, ni File Bisalu ni Babaku. Mais lokola yo okomisa TikTok ya yo pour nous ingérer, ça dépend que de toi. Merci na yo, toza problème te. Dernière question, je clôture ici. Pardon, bo eza ebele, boza ebele, mais nazo clôturer awa. Tosala malembe malembe. Toza dans lolo toile 9 ti le 31, je suis avec vous. Tosala malembe malembe. Voilà, dernière question ezali voilà: Sila Bisalu, pourquoi azali mal aimé na bandeko na ye? C'est faux, Sila aza mal aimé te, c'est faux. Moto oyo apesi information nakosi yo, aza mal aimé te. Bato balingaki trop, trop, trop na milieu na bango. Soki balingaki te, mais biso bafani tolingaka ye, donc aza mal aimé te. Sila mal aimé te. Voilà, merci na bino nyonso. Je crois que na répondre na 10 questions lelo. Lobi na korépondre lisusu na 10 questions. Tosala ba séance. Tinda baquestion, commente, benga, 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 excusez, benga. To continuer koconsommer domination, partager, aimer, continuer de aimer. Sila Bisalu aza déjà na Congo wana, Kinshasa. Tokozala wana. Sila Bisalu, SB, SB, to partager SB ne makambo baya te, barate batourne na SB te, bavimba Balobela SB te, balela, basala baémission mpona SB te, batalama te, bakotisa mbongo na chaîne na bango te, donc c'est normal. Merci à toi, Sila Bisalu. Merci na bato nyonso oyo balingaka Dorcas Bolokoko, à tous les Abakouk, à tous les Gaulois, Gauloises, gladiateurs, je vous aime tellement, que mon Dieu vous bénisse. Bye bye les Abakouk, bye bye.